Esambole ezoma mama na ngai la reine Zinga TV bana poto bazolinga bana senegale bazolela soyez abonné Gabon Libreville oh. allez la reine Nzinga vrai chérie la reine Nzinga mama malamu ya ya Coucou, bambote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo la reine aye susu liboso na biso, bino boyebi ke la reine Nzinga ayaka pamba te. Soki ete bomoni la reine Nzinga ye liboso na bino, seke likambo ezali, seke likambo ekweyi. Ya liboso pona kobanda nazo souhaiter ba joyeux Noël, ba bonne fete na ba na ba fanatiques nyonso ya la reine Nzinga TV. Eh, bozala kaka fidèle na TV na bino. Bon, nabanzi ke mikolo eleki deja mwa mingi, bato mpe mingi bameki kokomela nga na messager. Batuni nga la reine Nzinga est-ce que mikolo oyo ezotia te, mikolo oyo ezotia te? Oui, naza vraiment na makambo ebele ya kotia mais batande ezopesela vraiment moke mpenza. Nazalaki na makambo ebele ya kosala mais kala mingi te bokozwa vraiment ba émission na bino mpe ya mobimba. Masolo eza ebele nde kaka nayebisaka bino ke bapesa masolo eza ebele ya kobeta mais batande heure moko donc mpo la reine Nzinga vraiment donc kala makambo ebele ebele ebele. Nayebi ke bino mpe bozolanda nga, bino mpe boza na makambo ebele mais botikaka vraiment makambo na bino bozolanda nga. En tout cas ba merci na bino pai bozali. Bon, mpona yango nazo souhaiter lisusu ba famille oyo basili kobungisa ba très cher. En tout cas ba mes condoléances epai bozali. Tika ete Nzambe papa oyo asala mokili oyo ayeba na kopesa kimia na mabota nyonso. Po biso moko tomoni ke 2020 oyo eza année moko eye vraiment malembe te. Année oyo eye kobeta vraiment bato ebele. Ebeti ba, e, donc elelisi bato ebele, elelisi ba mindele, bato mwindu. Donc poso nyonso, mutu nyonso aza ya kolela na ntango oyo. Mutu vraiment oyo aza na esengo ya année oyo 2020 aza te. Ndenge kaka ebandelaki na ebandeli, ndenge pe ezokende na kosuka. Yango wana bandeko na nga, ntango nyonso la reine Nzinga alobaka, tozalaka préparé. Tozalaka préparé po ete maladi oyo, boyeba yango ke Nzambe aza na contrôle na nyonso. Biso bato tozobeta mabaku, oh Nzambe otiki biso, oh Nzambe boye, non. Eza bongo te. Po soki Nzambe alobi ke lelo kaka maladi oyo ekosila, ekosila. Po ete ye nde azali kolo mokili. Sikoyo mpona kobeta lisolo, naye kobeta lisolo kaka na lombango nyonso. Lisolo oyo bayebisi nga jamais ekoki koleka na 2021. Nabeta yango vraiment na 2020 po euti pe kosalama na 2020 oyo tozali. Eutaki kosalama kaka lobi oyo ya le 25. Elekaki lobi. Bon, papa asili kobenga nga. Papa, nga nabengaka bana mibali nyonso ba papa. Papa moko asilaki kobenga la reine Nzinga TV, alobi ke la reine, bon, tozalaka ye deja na messager wana na Facebook, mais siko comme te namonaka atalaka pe ba émission na nga, amonaka vraiment makambo oyo nalobaka ezalaka vraiment makambo oyo esalamaka. Alobi la reine Nzinga beta sete na likambo na nga, lobela likambo na nga. Na minute oyo naza na besoin vraiment ya ba conseil na bino po ete nasili mayele. Nayokaka kaka esalamaka pa bato, tobengaka mibali bazoba, tobengaka basi bazoba, mais ngai lelo likambo moko vraiment ya monene esili kokweyela ngai. Ngai nalobi papa beta pesa lisolo. Papa alobi journée ya le 25 ezalaki journée moko en tout cas bazalaki vraiment na esengo famille nyonso, ndenge ezalaka kaka basalaki ba chant na bango le 23, basalaki ndenge babandaki kutu ba partir ba le 20 kosala kaka ba chant, kotia biloko na ndako. Sikoyo ya kokoma sikoyo date ya le 25, ba mwasi pe ndenge abongisi pe biloko na cuisine, ndenge ezalaka kaka kolamba na bana, azalaki pe na bana pe ya mwa ba jeune fille, babongisi pe ndenge ezalaka kaka na cuisine, bazolamba na mama na bango, basilisi, ba après ba cadeau ezalaki na se ya nzete. Bino nyonso boyebi ba nzete oyo ya Noël wana totiaka wana mpona na se nango totandaka mingi ba cadeau. Bon, ye atandaki yango ba cadeau, mwasi atie ya ye, mobali atie, bana pe batie ya bango. Babandaki kozela ke so mama asilisi kolamba. Ya liboso bango balobaki ke bakolia nano. Balia, soki basilisi kolia, babongisi mesa, makambo nyonso ekomi na ntango ya kopema, sima bakofongola ba cadeau na bango, mutu na mutu akofongola cadeau na ye. Ndenge pe ezalaki bongo, papa azalaki na esengo, mama azalaki na esengo, bana na bango pe bazalaki na esengo na kati ya ndako. Sikoyo ya kokamwa epeselaki wana ntango batie ba, ekomi na ntango ya kopesa ba cadeau, mwasi sikoyo abosanaki. Mwasi akendaki kosomba lopete ya mobali na ye, vraiment papa ya bana na ye, mpo alobaki ke papa ya bana na ye azala na lopete na mosapi. Tala kaka, mwasi azalaka zuwa mingi. Yango mpe balobaka, bato oyo batiaka zuwa mingi, soki otali kote mosusu, bango nde bazalaka miyibi. Ndenge balobaka, moyibi alingaka te bayiba ye. Naye komona yango vraiment eza ya solo, mpo ete mama wana azalaki zuwa makasi. Alobi ke papa, ye opesi nanga mbongo ya libala, oui, bafamille mpe na Afrike bamela masanga, makambo nyonso, mais nanu tosala vraiment mariage te. Yango na papa, ndenge otambolaka boye, bamonaka yo na lopete moko te. Mwasi asalaki ndenge ekokaki kosenga, asombaki lopete mibale, pete mpona mobali na ye moko, mpona ya ye. Sikoyo ya kokamwa, ndenge kaka tolobaka na mokili oyo, Nzambe alalaka te. Soki Nzambe alali, nyonso mpe esili wana, mokili nyonso mpe ekufi. Yango tolobaka Nzambe, Nzambe alalaka te. Nini ya kokamwa esalami wana? Mwasi sikoyo, ntango sikoyo ekomi na ntango ke bapesi bana bango bacadeau, balobaki sikoyo ke mwasi ye akozala sikoyo motu ya suka, bana bakozwa ba te. Non, ndenge basololaki na bango nyonso na ndako, babaki bana bazwa bacadeau liboso, nsima nango mwasi akofongola mpe oyo aye mobali apesi ye. Nsima papa akoclôturer comme motu ya train, papa ya ndako. Ndenge comme d'habitude, bango nyonso mpe basepeli, bazwi bacadeau na bango. Ya kokamwa, ekomi na tour ya papa ya mobali ya ye. Ntango afongoli cadeau, nzoka cadeau oyo wana mobali, mwasi fallait apesa mobali, abosanaki. Abosanaki, asombaki lisusu mwa keleke biloko mpo atindila chéri na ye. Kokamwa, tika na expliquer bino malamu. Mwasi, ntango asombaki lopete yango, atiaki yango, ezalaki eyaki na bacarton moko ya mike mike. Sikoyo ye, ntango alingi atinda chéri na ye, ayebaki te, ezalaki kaka makamusi kaka. Ye azwi cadeau oyo ya likangu na ye, na koloba likangu na ye, azwi lettre vraiment, akomi: "Chéri na nga, fête malamu. Malgré oza yo moko, malgré tosola na telefone, mais lettre oyo nakomeli yo, bomba yango, mpo makambo balettre oyo etikala vraiment mingi te, bomba yango." Sikoyo mwasi asombaki bachaînette mibale. Bachaînette yango, asalisaki yango, atie bafoto mibale ya mike. Kote mosusu atie foto ya likangu, kote mosusu atie ya ye. Azwi sikoyo, akangi yango bien bien, atie na mokanda wana. Ye sikoyo akanisaki paquet oyo ye atindaki epai ya likangu na ye, mpo asolola ye mpe na bato ya poste, alobaki ke paquet oyo ye alingi, oyo ya likangu na ye, ekóma vraiment le 25, ekóma, pardon, ekóma le 24, ekóma vraiment le 24. Ntango le 24 ye chéri na ye akofongola yango, likangu na ye, ekozala vraiment malamu mingi. Sikoyo Nzambe mpe alalaka te. Le 25 yango mpe le 24, colis mpe ekomaki te. Basololaki mpe na mula likangu na ye: "Ah, colis ekomi te." "Ah," ye alobi, "likambo te, okozwa yango kaka lundi. Eza kaka bacontretemps, mais bato yango bakosinga bango, bayebisai nga ke ekokóma vraiment le 24." Ndenge ezalaka kaka, basurprise ya mindele. Mindele soki alobi likambo, esalamaka, mais wana ezalaki likamusi. Sikoyo mwasi ayebi kaka oyo atindeli likango na ye ezali bachaînette wana na bafoto na bango na mokanda nakomaki wana, lettre wana, comme souvenir, mobali ya bomba. Sikoyo oyo nde sikoyo apesaki mobali na ye, ye akanisaki yango ya lopete, nzoka asali échange. Lopete ekepa mobali ya likangu, après chaînette na lettre wana akomaki ekepa mobali na ye. Nzambe, mobali afongola kaka boye, surprise, amoni mokanda, asepeli. Ezalaki na mwa enveloppe ya rouge. Mwasi, ntango amoni kaka mobali azofongola cadeau, abimisa enveloppe ya rouge, motema he mbala moko asali: "Pesa, pesa, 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 pesa." Mobali alobi: "Oh, likambo nini? Mais eza cadeau oyo opesi nga, pesa, pesa." Donc mobali amoni yango suspect, abi: "Non, non, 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 oyo opesi nga eza cadeau oyo te, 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 kofongola te, kofongola te." Mobali abotoli yango na oyo kutu nini nini oyo, bachaînette wana mibale. Nayebi te so mobali amonaki yango lisusu. Amonaki yango na matata, na matata vraiment, amonaki yango na matata, mpo mwasi azwi carton, azwi carton bububu, matata. Mobali azobotola, botoli mama. Mobali, ntango atangi kaka mokanda wana, atangi yango ke lettre ya bolingo, tutututu, makambo nyonso akomaki wana na de chaînette wana, eza bafoto comme souvenir, boye boye, 2021 ekozala année na biso, tututu. Donc makambo ekomamaki kuna, mobali esali ye vraiment pasi. Abotola carton, mwasi aboyi. Mwasi soki azwaka chaînette yango, soki akenda kobwakela yango wapi, mais na lettre etikalaki na yango. Sikoyo mobali epesaki mpasi na ndako na bango, bazalaki su vraiment bien te. Bana bamonaki makambo nyonso wana esalaki kosalama ti na butu wana na matata wana. Voisin asalaki kobenga police. Ntango polise aye, mobali mpe aexpliquer badouleur oyo azalaki nango, mwasi mpe aexpliquer. Mais en tout cas epeselaki kaka pasi, pasi na epeselaki pasi na ndako na bango. Bapesi bango kaka conseil. Sikoyo na miniti oyo eloko eza wana, mobali alobi mwasi oyo akovanda na ye lisusu te, mpo aza mwasi mabe. Donc aza mwasi mo vraiment asali ye. Donc cadeau oyo ye apesi ye na bafeti oyo, jamais akoki kobosana ngo na vie na ye mobimba. Yango wana bafeti eleka. Donc soki azokanisa vraiment aboya mwana mwasi yango. Yango wana sikoyo asolai na la reine Nzinga. Ngai mpe napesi ye kaka conseil, napesi ye conseil ndenge esengeli, mpo toza a mpo toboma mabala te. Mais ngai nayebisi ye likambo oyo ya koboma libala eza eloko moko. Yo kaka soki ete yo omoni vraiment ke moyen lisusu te, wana eza kaka problème na yo. Soki omoni ke ovanda na ye wana, yo po likambo oyo ya ekobo, en tout cas likambo wana ezalaka décision ya yo moko, oboya mwasi to oboya mobali. Donc wana ezalaka décision eutaka vraiment na motema. Yango ngai nayebisaki ngai abi yo moko ozwa décision. Ngai nakoki jamais koloba likambo, mpo eza likambo oyo ya mwasi na mobali, nakoki kokota yango te. Conseil kaka ezali, zwa kaka kimia, zala na kimia, tala bana baza na ndako. Oyo nyonso biso tosalaka evandelaka bana na biso na mitu na bango. Bana mpe baza nano vraiment mikolo vraiment te, en tant que baza na ba 17, bapusani na bango, mais bana baza kaka bana. Zwa kimia, tokɔta bien na mbula sika. Koyeba sikoyo okanisa malamu nini oyo okosala mpo ete bachoc oyo osili kozwa yango wana. Bandeko na ngai, oyo ezalaki bongo ya bino la reine Nzinga. Eza kaka conseil tozopesa papa na biso. Bokoma na se wana, aboma libala to avanda kaka na mobali yango, na mwasi yango, avanda na ye mpo na bana to aboma libala? Papa wana aza na besoin vraiment ya conseil na biso, mpo ezosala ye mpasi. Mwasi bawumeli bambula ebele, bavandaka vraiment bien, amona ata trace moko te ke mwasi akosaka ye. Kaka Nzambe ndenge alobaka, tosalaka na biso mabe, mais un jour mabe wana ekobimaka nango kaka. Yango wana ezalaki lisolo ndeko na bino la reine Nzinga amemelaki bino na ntango oyo wana. Tokutani bongo na mbala nsima na numero mosusu.